Mbote mingi maman. To lingi to ye banano pour tozui ba question bandeko balandaka biso bayebaki ki to yamba yo mokona lelo babi opesa no position na yo okomi nani oza wapi ozotelemela wapi banda na bandiko bato bakokanga te nayebisi bato tenga na ali lamuka na kotika lamuka na lamuka etongo mosusu na bimi nayebisi falo telikambo boyo lobi na sepe na yango te ngana bandi te bakoyanola nga na ndenge ya demokrasia balakisanga te nga aza na libunga ekomi te bato baloba bafinga yango wana nga na kolongwa lamuka te nde kolongwa makolo na ngai kokenda Faden House na kokendaka esusu te po lamuka ezali lisanga ya Fayulu te ya Mozito te ya Katumbi te ya Bemba te elingomba na biso banso tosangani mpo na kobundela Kongo yali lisanga mpo na elonga mpo na mbongo wana sika so na longo lamuka na okendapi lelo oyo na longo lamuka na kendapi nayebi te bato baleki na etando eke bakomi kokabanga ya kokabe pa Kabila bazo comprendre yo te babizo te mena wapi kokabanga ya kokabe pa ya Kabila likambo esenga somo inakomi ya kuboko kotia akoma na Kabila banda mokoni bokomi konga mokolo boboko ndo kabanga pa Kabila Kabila sali bo continuer te mboke kufi bibuzomi na mwambela keite awa siko ekomi mwa ya tengu ya ndambo ndena kenda tango zaki mobimba nyonso maboko na tika okenda te oyo ekomi ya tengu ndenga na kenda ponga na joba botika lokuta na binga bande tumbana nga banda kala na kotika esika na telemi esika ba kongomani bali lelo ko kolongola nga lamuka ogo kamata obite ya isu na lamuka te sima ya mibu sima ya sanza motoba ya sanza zomi bato bamona te yondo mtu na libunga ponga ina otika ka esika ba kongomani bali sima ya sanza zomi ba kongomani ba mona tukeba ya zaka na biso esika bango bali ndenga na otika esika pasi yali otokolinga to bonza nde soko lukia ba mosulu yango na ko betela pe la buka ngotolo pe minge kasi yebaka te esika na oza soko luki ngai esika pasi ya ba kongomani kozala nde esika okuta ngai esika bato bakozala kobunda pote kongomani azwa l'hôpital azwa etelo azwa mosala lifuta ya malamu azwa mai azwa lotiliki esika okuta ngai yango wana etumbo na banda ka yango wana liboso to na zango bunde tumbango naki na mangomba politique te naki mopanisango kasi na nzela na mopanisango na obunde ya bakongomani nazali lamuka soki obaluki te bato babi na hotel toboteli okombo lamuka okoya kokuta nga esika bakongomani bakomiokwama ngai na bango elongo po tobongola Kongo. Ok, tozwa actualité za obligé biso tozwa kaka réaction na yo par rapport ya descente ya mokonzi ya suka mokonzi ya kala na Sénat azongeli bonga na ye Kabila ya liboso ndenga ye na monyango malamu babaka Kabila moto demokrasia ye moto akotsa demokrasia lokuta azaka na limema ta mokete na betuko ekumba mboka il n'a aucun respect pour les banda ba tia sénateur via yakate ana limemi ata mokete pour na mboka aye na banda ta yete po aya komila kisa aya bando ya solo ya kosaka musala mbongo bako futa ya bula matin singala ya kovanda lokwa baninga sala loki ngai mama to sepe to so senga na ya su lobe ko ya kuna ako zombonga bula matin ya pamba wana ya liboso ya mibale tango mwe Kabila bimi bongo engo bate passe koti na ndako na ete biloko oyo ngana moto ide peste pona yawa na yakobunda ya Félix kasi biloko Félix yako beta Kabila mikolo oyo ya passe pona ye mabongo bango bazwaka mbongo ekota kabula materi amona keloko te on a très peu ya lelo bakangi yango te moto batanga kombo na yana liwa ya Shebeya ye wana bakangi ye kuna na Lubumbashi batindi ya bato bakomona ngo te biloko eko jwa Kabila bambanji na panji sika bato na ye ko yima koti bako mitu Kabila akashua makasi ko bate ya biso yango moni abimi po ya kolakisa bato te na ali kaka na site lokuta na ye lokuta na nga na sina pesi toli na bi ana no lenge soka linga kende mosika ami longo na nzela Kongo oya ko telema nzela mbongo na Kongo mbonge wana ikokumba ye
bato IDPS babate bakendo beta mai moko mosusu ngana mituna kaso bazwangonga bakendo beta mai pona kokatisa Kabila ye wana pona ko sabatu nete ngana yali nano wana yali lokuta ndenge toko banda session ya septembre to ali ya kolamuke soko ba meki na biloko bango toko yoka kawana oh balobi oh bakokomisa mapona na mokonzi ya mboka na parlement oh bakozonga likambo aronsa bazonga nango na bisi bango bamekaka bakongomani batiaka biso mosapi na liso mokoleko tobola liso makile pumbwe bakoyoka Tolanzo malamu mponami ya bana ya mboka Congo souci mususu ezalaki ya koyeba ete hémicycle ya palais du peuple biso nyonso toyebi ete oyo azali numéro 1 oyo azali kocoordonne kuna azali na liloba to mpe akoki kobonga na boyambi oyo eza chaleureux ezali bongo ndeko Alexis Tambwe Mwamba mais tozali komituna pe bana mboka balingi koyeba bayambaki Kabila etant que qui po toyebi te azali simple sénateur mais ndeko Alexis Tambwe Mwamba tikaki mais bonga na epona kokita koyamba mokonzi oyo on dirait donc amonaki na yebite soka komisaki yango FCC to azelaki yango na yebite réaction na yo par rapport à Kaywana c'est na ba yebitine ya mokonzi mboka te so moto mokonzi mboka soko alongwe ajongi lokola ngai lokwa yo eloko liboso eloko mibale eloko ni ukamusa yo bato FCC bato misala ya Kabila bato misala Nzambe pona bango omonaka bilili balakisi ate batanani molongo batata bomana bakazaka o kimbuta baki o makambo ya Nehemiti o toko ta match au mabiso ao omonaka ngote batata mikolo batani yunga okoko tianga bongo na ye pa na otandi biso molongo lokwa bana kelasi eli mawan nyoso wana nini lokoso mwa mbongo apa pesa nga mwa mosala aba pesa nga mwa bokonzi na yiba pe na to banda kwa monene o basali wana basali elo eleza eloko basaka mikolo nyonso siko bomoni ngo na moi na kinga kati ya kabongo iboso te Kabila abima bango baguni rais siko basali le bino ngo na moi yango bino bokokamwa esala makango na kinga kati Nzambe pona bango batata wana tina ya Kongo bayeba yango te baya na politique tete pona kobongola Kongo baya na politique pote baya kozwa mwa ndambo ya bango moto apesa bango nzela kozwa komo na ye Kabila poko azongi na ndako biloko nso ali nango lopango ndako mituka nyonso Kabila ebongo biyo boya kumisa Kabila pwani libakuka mabe babeti po basali yango liboso bato basaka yango mikolo nyonso kende kaka luka bilili mokona mona bilili wana kamwa batata mibimba ba monsumu abumine eko tuta mokongo moninga na sima batie bango molongo tozonga nanu na likambo nature alobaki na ebandeli balobi ete bana mboka nyonso bayebi koza na lamuka to so pesi réponse na yo est-ce que omoni te que procédure peut-être oyo kendaki vers Fayulu ezalaki procédure ya mabe ou bien asepelaki na ba propos wana te peut-être otenaki omonaki te que procédure na démarche na yo ezalaki bien te vis-à-vis na ye mama eloko boko benga démocratie eko senge tamboleli toko bela mikonyozo yo Kabila dictateur to pembe benga na yo oko kenda na lingomba na biso moko démocratie to lingo te yango te kaka osenga yango elingo batelo kuta soko to jubo kondi to kosala kwa Kabila to koiba mbongo to kobuka mibeko to kotia dictature to tia bokonzi bolai bokonzi encore esika folo aliwana bana batiaki biso te melongo bana basenga ete candidature commune bakongomani te sika esika ali wana akokumba lingomba na makanisi nani oya ye moko ya lali ala muki akanisi bakumba bato bongo ola muki olobi likambo yo se ese bimi na monoko na yo e bimi ese bimi otuni baninga te bato bako ebisa ngai esengela kako loswana mokonzo tune na litoi ya sa lobi bato bayoki na démocratie
soko ali moto oyebi tina etumba na yo so moto asa lobi ebimi na moi yo pe okoya oloba na moi po bato ayeba pe makanisi na yo nzela temba mosu ntongo alobaki wana ndenge ngai azala banga te likambo wana epelisa moto ngai navandi nie nake kotuna ye na litoi lobi epelisi moto bato bakufi bato bakotuna ngai te mokeba yo ozalaki wana yo olobaka nini babi nakotali français qui ne dit mot consent esengeli bakongomani bayeba te ngai nakokabola mabele makanisi wana te esengelaki bakongomani bayebango sika nakosukisa na motuna wana na yano na ngai nakoba boye mobu moleki tango bato ensemble pour le changement baba ete totiki etumba ya vérité des îles tobaloli lokasa wana nga nalikaka na etando eke na biso soki bongo na longo ensemble pour le changement mpo na nini bao bakobalelo babisanga te mpo ani okenda oyebisa moto ya mutu pie elumbi na litoi te ntango nasalaka bongo na mobu moleki babetalelanga maboko bao nyonso bakobalelo basepelaka fayulu na muzito alaki na nzela na mutuka bakoya bauti meeting na Congo Central na Matadi basepelaka na kati ya mutuka na bango bao basalaka bango babenganga na nzela chombo bakumisa ngai elengi po ya bino kaka likambo nasali yango po na makanisi na ngam moko mosusu ekomi ngai démocratie ya libongo te démocratie ya kotika moninga aza makanisi na ye so to ali lingomba basaka boye bosangani toyokani tango tokotalisa nzela ya kotambola totamboli biso banso nzela wana yoki ngai Merci beaucoup, honorable. Toti Kalakaka, vraiment, n'a été niwana onde ko Gladys Auti Koloba. Na landio bien a olobi boye que yo okota susu makolono na Faden House te puis to landi na nzele tandoike na baninga mususu ba journaliste ba propos na yo ba propos ya Martin Fayulu ba propos ya Ndeko Daniel Safu bozomona te que ba différent na bino et ça mingi na profit à FCC ba prise de position na bino ba français ba loba le linge sale c'est lave en famille boko ko bongisa na libota na bino te on a nikini tandoike na obite makanisi wana ya faulu ngai na ko kabola yango te na lingi yango te e ko tumba mboka na zongi na ndako na ngai na semi komisa to na kolia moteke na ngana ndakala na matamba o ba ko fingaka na le moteke mi komisa to ba to koleka ni tandoike ko finga bo mona ka yango te na semi komisa banda moko ami bale baka moko ami bale moko ami bale ya mi sato ya mi na ko na moko ami tano pe ba mosusu kati ya bango ba okuta na moninga nanga medan kankolongo ayebisi bango bokolo bao mokeba eboko be ka moko ngana ebi tango ko yanola ngande mwasi mobali abeta ba mama okoboma ngalelwa obeti na beti okingai ngana mwasi te mende ko Mike bino bo accusera kaka so boza libanda bozo accuser bato baza na kati ya kokamba mboka mais soki bokoti na kati c'est comme si bo changeaka ba position mingi ezalaka pona ba bien na bino moko pona bolamu na bino et puis to yoki peke non honorable Mike Mukebai azwaki 3 millions yango biso pe le toye to zonga maboko pamba te eza solo te dans l'ita oyebi mboka Congo na yebi mboka ote bato baka na somo mbongo te lokwa na Congo mama mbongo ya passion yango bomona bo bato poto bakabate moto poto so bafutaka 900 euros nyonso eza na kati wana na pe ekonzo na ye likelemba na ye babengi épargne na kati wana biso awa tomesa ba cop na kokelo na beti cop na zui koto moko $1 $1000 na kepo kutika na boîte lokwa moto mbongo na ko panza yango po na biki sima makami bale na obete sous cop yango to banga mbongo te mama ngai omwe bino nango j'ai 54 ans na mona $3 millions na misu na ngate na mona lango na laki mopanzisa na makelelo nyonso tozoyoka na nyonso tozo na biboye na mona $3 millions na misu na ngate botuna nano bato nani asa mona bato baolo bana ako bake mokeba asa mona boko saka na $3 millions ngana na mona na misu te j'ai 54 ans j'ai jamais vu $3 millions j'ai attendu que nous allons na tia comme on kaka na etandoeke na film ngaza yi mopanzisango na que le monde a $3 millions web to que le maleme mosali sur la salle mi butuki ba na mitanga yi mopanzisango na que le monde a $3 millions les gens blaguent 3 millions pour ça il Félix Mosani te to que ni malembe asa pesa ngo nani boso ta pesa ngai
bato bayebi tina mbongo te mais généralement bondimaka te ondimaka aza te elekaka na kuku ti elekaka na kuku ngai na mibu tuku mitano na mine nayebi si ona namona 3 millions de na miso ya ngai te ya kotia na libenga na mema na ndako komona ngo na miso na namona yango te te bavandisi mbongo bayebisi nga 3 millions na namona yango te na namona yango te na komonela yango wapi nga naki mopanzi ebongo lelo no malembe nga naki mopanzi namona yango siko bato bakoloba te bapesi mokeba 3 millions de dollars tuna moko moko na bango 3 millions de dollars ezaka ndeni yaka liboka ya monene ndeni non yaka liboka monene ndeni yaki funda eyali mwa liboka moke vous blaguez avec l'argent vous ne connaissez pas la valeur de l'argent ceux qui disent ça ne connaissent pas la valeur de l'argent 3 millions mosani nyonga sayi Félix pour 3 millions ni ça toi pesa ngai et là koni nyona nasaleli ye o banda za bokonzi mutu musuna nasaleli ye te Bode fayu loza jamu kete na mboka oyo zongelo réagi pona fayu nga na moto ya démocratie so na moni kambo na sepe na onte na koyebisa yo eleko ya mbuta mutu Etienne Tshisekedi ntango akenda makambo ya ebiza nali moko oyo azwaka makasi ya bango na bato bakobanga ngai nalobaka yango ebongo eloko nini oyo yo mpenza falo ya nzambe te bolimbisa ngai soki ozokisa bato mosusu pota bolimbisa ngai falo ya nzambe te tomesana na nzela tomesana na démocratie soki moto ala libunga singa yebisa etana libunga ngai ntango mosusu alalaka oyebi na milobelaka nini ntango nalalaka mokeba etune qu'un être humain oalika moto lokwa moto nyonso tokomisa bato banzambe te toya kokota esu na libunga natelemelaka mbuta mutu Etienne Tshisekedi ngai oyo Frank Diongo apekisa ngai suka Etienne Tshisekedi atikaka makambo yebisa te lokwa azala tata ya bwanya ayaka oyoka te ntango na obite likambo oyo falo alobi ya malamu te ntango bato na ye atindi bambolombolo na ye atindi bango na etando eke bake koloba oyoki bango bakoki koyanola moko alobi soki Félix akwei bokonzi ekende epai ya pepe bino baki to boko mundia maboko likunze ke so pa pepe ndeni na maboko likunze babe ekende pa tambo mwamba oyoki bango moko omete makamba baki za nzela te mosusu abiso tambo mwamba ju bokonzi tali biso te nzambe na ngai omete songa na lobaka te nde bomoni esika bako sukaka te sika basuki na nzela. Honorable Mike, tu as une église, tu peux te le battre, amen. Nena ibisa binobe, na ko ibisa ba Kongomani, bukanga lokolo. Na kanisa ki yango mingi, na ko ibisa ba Kongomani lelo. Ba Kongomani bokoye ba solo et kokango ya bino. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. C'est ça Mukebai. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Yango wa. Ndeko Mike tolinto yeba boye batu ba population zotu na ba question mingi. Koyeba est-ce que FCC na cash est-ce que bazo travailler vraiment pour l'intérêt à population ou bien pour l'intérêt na bango moko pour la basangana ki balobaki ke tozo sa poto tombola ekolo po ekolo ekende liboso mais tozo mona banungu ebele oya lobibo alipo yo moko na ba propos na utu koloba wake ndeko Félix Kabila aena Sénat travail pour azo ko se retrouver souté Félix azo coincé a ki moto mais par contre besoin de que basangana ki pour ba travailler pour l'intérêt ya mboka suko par rapport à wana yo ko ki koloba nini sanga ya FCC na cash ya lili bakuma be pona IDPS lelo momo omona ka IDPS ndenge akomi ko tatabana boyo kanyali na FCC te basaka lisanga poko konza mboka elongo bango basali lisanga lelo na ebisaka bino te bakobandaka koswana ka mikolo nyonso mozange kozala nani Kongo na bakongomani yango ekoya motuno kotunanga lelo na pesaka bino yana kasi moi moke toko sepela na kotatana bana na bango wana po tomoni te Félix akomi kokota mwa sonzo na nzoto Kabila mwa moke esika tolobi iyo soko yali pona kolembisa bango te bakangola nzela ya Congo za bonsomi nango na sina lobaka yango kala na kozongela yango lelo soko na nzela wana tokopesa bango maboko tokopesa bango te ngai Mokebai
tokopesa bango te tokopesa Congo po te bokonzi ya mabe oyo ya Kabila bato FCC oyo babe na makanisi ya mabe be makanisi ya mabe elongo kasi mpo na lingomba na bango lingomba ekobongisa Congo te boyokani koya te bien omoni awa ndenge baswani na etando eke bilenge mosuku na ngambo alimete bomoi makambo alobi ti na mabunda omoni awa moko bafungolaki assemblée nationale bomoi te babunda pa ye na bato na ye balati ati elongi na ye koswala na bango wana eza na lifuta mpo na Congo te eyali mawa mingi eyali libaku mabe UDPS abetaka libaku mabe ya kozakana te mais kotata bana wana tozomona yango mpenza kaka na FCC cache te toretrouva mpe na Lamuka nasi nayebisa bino Lamuka eyali na bakonzi mine moto na moto wana bongai na bonene na ye eyali pete te kosangisa bato mine ya minene bazala na ngwende moko eyali pasi nayanganaka yango te mpe oyo nyonso koya na Lamuka eya ndenge yaka na libota te bato baswanaka kasi omonaka te tosalaka makasi te tosangisi tobibe na mongongo moko ndeko Mike mutuna suka na kotuna oyo eza ke okoki koloba nini mpo tozoremarke ke on dirait population ou bien bino bato bozokamba biso bozorespecte vraiment mibeko ya chef de l'état te ndeko na biso Félix Tshisekedi tomoni na prestation ya serment bajuge bamosusu bayaki te makambo mingi azoloba bato bazotosa yango toyokoki oloba c'est dû à quoi ngai makambo esenge kotuna Félix kenda kotuna ye nakoki opesa point de vue na yo qu'est-ce que vous reprochez vous personnellement na Joseph Kabila pour mingi bozo critika kaka ye pasalaki ye musala to monaki Mobutu aleka ki asalaki musala na ye ndeko na président na biso Muse asalaki musala na aleki ye pe ndeko Joseph Kabila atikeli bino pe ebonga bokamba siko loko nini mine bo reprocher vraiment Kabila saki musala ndenge Kabila yoso kenda kingakati nako tu yoso kenda kingakati nako tu yoso kenda kingakati so na okenda kingakati te kende tuna mopanzisa moko mona Yves Buya ya sa kenda kingakati ayebisa onde kingakati yali tuna ye kaka na ndenga mabete na tangi pe kongo ya ndenga mabete tuna ye o ndenge Kabila tongi kingakati bongo atongi Kongo bongo oyo ndenga tongi kingakati mais banzela to mona banzela lelo pona oke matadi lelo pona oke de bandundu vraiment tozo continuer mission tous ensemble car on est toujours sabino bino bolanda biso bo pesa biso confiance toye na ba aventure te ndeko Mike Mukeba azali ene na musala oyo a sentir déjà que chaleur eza basi a pétété donc bongama déjà aux politiciens aux todo sembola tozo kende kaka malé mbeti to atteindre objectif oyo Mike Mukeba azalaka apesa biso impression d'être lingi mboka mais biso to l'accès que to lingi mboka makasi na musala oyo tozali kosala kangai nakoka bino kundute kutunde nako pusa bino nako sukuma bino bokenda liboso so bolakisi te bolingi Kongo koleka ngai nako sepela na yango makasi ponga na moto lobi nako kufa esengeli biso baso tolinga Kongo Mukeba ya zala te Kongo kobongo na kana nzela na ngai moko te yango kana kokumba yango Kongo yango so balinga mosupe bateni te vraiment honorable tolingi vraiment tozwa précision na émission parce que l'équipe na émission ebele précision peut-être toujours ebate combat ya Mike Mukeba ezalaka nini juste bino bolingi bino nde bapanzisango bokotala boyebisi bato ndenga te pato zomona ba tendance ezopesa mo ba tendance mais to o fixer na mo nde bato bokoloba ya bapanzisango bokoyebisa bakongomani ndenga atambolaka na ndenge totali tobandi te etumba na ye mpona boye kasi soko otuni ngai bino bokoki koloba te nga na koyanola etumba na ngai ali mpo de kongomani azwa bonsomi kongomani azwa mai azwa lotiliki kongomani akonyokoma na mboka na ye amoumbu kongomani akoma kozwa nzela ya kokima mboka ake ane na poto akenda ta kosala kiboyi kuna etumba na ngai yango wana lifuta oyo bakofuta ngai lelo na assemblée nationale na assemblée provinciale ya Kisasa nalobi te lobi bula matala ya kofuta yango bato nyonso balmata mpe bakoma pembeni na ngai moto nyonso aza na lifuta oyo ekosala te ali asanza mobimba atinda bana kelasi soko wana posa ya kopo ya mai azwi yango
ezaka na ndako na ngate ponga na koyi motindami anga na komi na esengo awa wana tongo bato atonda kati moto ya moto na likambo na kosenga yo bana sa motema saka ngesengo esanga esengo te tena sai sa bato mikonyoso mbongo ope na sai sa bato ko utaka eko utaka wapi eko tina ngana kindo yiba mbongo bula matari ndana na posa sai sa bato te na posa ya Kongo nde sai sa bato moto na moto ajwa oya ye soko moto ana posa ye pa na kosenga akoya mbala moko simla sanza misato wana ngana kosepela soko kota moto na ndako na ye ayambi yo bosololi oleki biso na Kongo ekomaso na bimia ta makolo awa so okutenga bilenge tozolia te mboka mobimba mboka pasi komana kotuna moto te sango boni so ato moi moto yeba na eleka na yo so tuinga moto sango boni makambo na nyonso atela moto na yo oyebi ngai ya oyebi ekomi pasi ekomi boma bondeko okomi omoni moto ya mosika otie elongi boye amona ngai te akoya kosenga ngai amona ngai te mpona nini mpona pasi eleki ndeko na yoka soki okima ye mpo oyebi te ya moto apasi ya osenga yo na poto bato nyonso bato ya mbongo te kasi moto ya moto amikokolaka aliaka so mwana abeli ayebi lopitala kotinda ye etumba na ngai yango wana ngai na lelo na mibu tuku mitano na mine 54 nakoli na mboka oyo naoki pasi nanyokwami mama na ngai kotia sani ya monene ya mapa na moto mpo nakenda kelasi lelo namoni bilenge pasi oyo ngai nayokaki epai na bango ebakisami ekomi so ata mbala zomi bongo ndeko lokwa mwa mongongo na ngai bato akomokango moke nakotiango na nzela te ete bilenge wana babonga etumba na ngai yango wana Mike Mukebai na koki kokanisa oza lolenge te mais nazo kaka exemple ndeti bana mike bazalaka ye kosaka na lupanga ba voisin basaka na camarade na ye so camarade asali likam ake luka susu mutu susu ndeti oza problématique oza problématique oza na ba problème partout bosangana na Moïse Mbiye Moïse pardon Katumbi azali leader la yo tazo profiter repé ça ba joyeux anniversaire na ngala pasteur Moïse Mbiye wa kokisaki 40 ans na ye kombono ye kaka na émission Mike Ubala habité ce qui sinaeza makasi oza lolenge moko na leader na yo Moïse Katumbi donc boza neti ba flatteur ozo luka mo loko mo kumisi pona mono beba na bato belé bato bandaki na bango ndeti Daniel Safu bozo yo kanate na moni lisusu koti na fayu lo azaki leader na bino nazo mona lisusu bagabo mokia bozaki na ba problème Zakari babazwe lisusu na liste za mulai malema tozuya neto za problématique vraiment oza na problème belé na ba politicien otuma moso otangite kamere ngai na kosanga sunga yo kamere molendo na bandi koyanola totamboli na kamere te kamere akamati nzela na yake dialogue ya kanchachi bolinga na landa ye kuna lokwa na boyi na ye koloba yango na komi problématique molendo moninga na ngai mibu tuku mibale 20 ans d'amitié tokei maponomi ngai na dwi na assemblée députation nationale na dwi na députation provinciale po biso pa na biso na MSR toaki na motu ya mingongo nyonso toaki na ba nyonso biloko oyo ya seni biso na ndenge ya nkuku tozwaka yango toaka nango naleki na député national naleki na député provincial bango bavandi na moto na bango azalaki na seni Gustave Vomba batali boye moto na bango molendo adwi te baluki esika ya kozwela eloko baleki te baye kozwa eloko na ngai naloba te babotoli nga libonga na ngai national mama naloba te eya mpe eloko na ngai te ya bakongomani bapesa ye ngai nasala bango mosala natomboli mongongo nasali mabe natomboli mongongo nasali mabe nazoyanola ote na bato banso wana lelo tokotambola na fayulu fayulu alobi te destitution atuni baninga te bakonzi ya lamuka mosusu atuni bango te biso basali ya lamuka atuni biso te natombola mongongo mabe esekaki kaka na bairo tokende malembe tokende nakoyanola bino te moko mosusu bakongomai bazomela ngai zela mama tozokima nsima ngonga totwelaki eliki atala ezo batande kabila sombi eloko nabangaka yango wana nde nakimaka yango
Na ba combat nyonso ezala la muka ezala na cash ezala na FCC. Moi je pense que ils ont profité la population au bino bolingi mingité. Pourquoi je l'ai dit? Aujourd'hui la population souffre. Na ebité soko zwaki sango ya makambeleka na kisenso. Pour nazala nanu ya nolangai. Ndenge omoni ko soane koti wana. Tango to ko soana kana. Ngai na osala musala yako. Osala musala na yo mais distraction peut d'un côté. Eza distraction. Parce que vos ennemis profitent tant que bino bozo soana. Ba yini na bino bazo profiter na ngo. Tete. Kende ko tuna ba luka ko soana ya ngate. Wana ya liboso ya mibale. Musala na ngai na ko sala yango. Même si bino te na ko balola lokoso lokasa o ya makambo bato ba yeli ngai na kota makambo ya Kongo. Kasi bikonyo so wa kolanda ti mba mosu bango balandi bongo. Ngai ndenge makelele wana yali. Na ko ba musala ngai ya député provincial. Poso c'est leki wa na kila musala o ba bengi ya commission d'enquête. Ba mbongo ya kisasa o bato ba kolia ya ofele. Na ba elongo na ba ninga ba député provincial mosusu. Toi na commission d'enquête ko sa musala. Godin Poi a été la commission d'enquête na ko ebisaka na sepeli na musala na ko sala ya ko tia ba commission d'enquête ba kongoma ba ko bangai mukeba yo za ko loba siko ba ko mo swana Godin Poi to ko mo swana malamu po ko sa musaba tinda ebiso a été ba commission d'enquête to ko ta mbongo ya bana kisasa ekenda wapi to na bisika mibale lobe ko za misa to mini ngana ko sa musala boko mona yango mokolo na pesi bino elaka boko zonga awa na sanza ya tom na mbaye poso bo yamba mosuli kambote kasi onga na pesi bino elaka vous reviendrez en décembre na ebisa bino musalo na bandi ko sala awa na ntango bo pemi otwali pendant les vacances na session le travail que j'aurais fait pour les Quinois et pour les Congolais. Moi je travaille pour mon peuple. Nga nazali sa mbongo bafuta sona se musa ba congolais te disfuto bafuta na assemblée provinciale ça sikati na commune pour les futa ya laka pour la musa moto ça. Moi je suis le salarié des Quinois, des Congolais. On me paie à la fin du mois, c'est avec ça que je nourris ma famille. Yango ba nga ba okenango kelasi yango na ko tshela moi mai na mutuka po mutuka tambo siko sona sali musala wana te tina li futa ba ko pesa ngani ndeko Mike naza en préoccupation mo na banza pe que population zolanda yo ko sepela ko yo ka réponse na tant que élu ba mona vraiment ya solo que yo za na pour combattre ba anti valeur même ceux qui ont compétence na yo te mais au peut ça se point de vue par rapport à insécurité ville à Kinshasa lelo et en insécurité makasi. Comment vous pouvez imaginer hôpital moko ba voyou moko ba ba côté ba violer ba zui audacité ya ko violer ba infirmière et puis ba malade même ba femme ba utai ko bota na césarienne. Comment vous pouvez expliquer cela ou bien point de vue nini au koki ko peut ça par rapport à insécurité. Aux aka mieux informés peut-être que bato bazolanda yo. Lubumbashi moi ezateti na moi ya tuerie na bisi bino boy to tellement na oya kisasa. Mais ça bino tongo te pourquoi te kisasa ebetali bakuma be sikabo ya kotuna ngai boko ndotuna moto yo akoko ya na motuna wana bobi kombo na ete gentini ngobia mais ça bino te bokonzi o ezana kisasa bokonzi na kisasa ya bokonzi ya bure ya pamba mosala ya bakongomani bapesa bango gentini ngobia sala kayango te tokolela tongo pourquoi makambo ya kuluna mama makambo ya kuluna bakosisa ngo te bokangi kuluna tukumi bale 20 kuluna bokolakisa ngo netando eke makambo ya kuluna kosisa so bopesi mpulushi makoki bokotuna motuna malamu te la police congolaise n'a pas de moyens so okei na susi ato ya lipembeni ata okei na si ato ya lingwala otuni bango bakuluna walingwa bwana bakombo na bango na misama bena bango basaka na kati ordinateur. La police n'a même pas d'ordinateur. Son travail n'est pas informatisé. Son plus chacun kuluna aller attendre na appareil photo de pour kangelongi na ebati akabala na makam. Siko tango ba za kuluna ba memiye et pas bazuze. Zuze ensemble sa kuluna nani. Po bolobi ta kuluna te. Zuze akosambi sa kuluna pour lui je ko pesa ye dossier
et ce n'est un pulushi mukolonio sur le quoi lelo bayoki kuluna moko bomaki moto atoki sa moto mpulushi akiti ne sikawan bakangi kuluna ate akimi kasi mpulushi ati yango na kati ya babenga base de données kuluna songolo babe atoki sa bato atoki sa banani ngai bazui ba témoin mpulushi abombango moko bakanga kuluna bazui dossier bapesi bazuzi kende na souci ate so dossier bakuluna yani. La police n'a pas de moyens. Et c'est que Kobandango n'a libandela. Qu'on ça mpulushi makoki. Qu'on ça matériel ya mosala. Que la police enquête sur le kuluna. Azana base de données. Gentil blanc kansango mokoni. Akansao ya yete oya yeli pona ye moko. Na kisasa. C'est gentil blanc la démon géant Maman. Nali motinda mi opposition. Ako kolanda te po osana kisasa mabe akosa yemuka ebyango. Ako kipenga te kipe kisasa ako gayango. Wapi yango? Nali motinda mi opposition. Toke no malembe. Toke bibio ba paisa onde boko kosunga bato bo mboko éclairage public bande pay wapi. Bokamati ba ampoule bo changer bo benga éclairage public. Minda neza kabanda kati. Bon tu mets ba ampoule. C'est un projet qui coûte combien? Gentili vous a dit ça coûte combien? Un projet, on dit toujours un projet a un coût. So bandi mon c'est même ça ba Congomani na côté Aminda et aux amont. Vous AMC nous a combien? AMC nous a ça Aminda motié pas ni. Au possible ça les kanisima là mon pona au lukaye. Na sasa motoba côté sikani. Oui. Et moi pour la côté Aminda et mon bakisa ça, oui mais comme ça mi buboni. Et donc le kuta wana babi azaki na kisasa bopeto eleki ye et siko akomi na sukola ipen kisasa elekeli ye monene makambo pamba lokwa makelele nuisance bozela nanu bino toke no malembe bino bapanzisango bokenda kotuna kae oyebi pasi bapanzisango ezani tango gentil gobia ayamba bapanzisango wana akofuta bango mbongo ezaka bongo boti ngana bako pekisa ngai te et soit binote il va payer lokola kofuta nzela te bafutu na mituna ya solo réalité boko motuna mituna ya lokuta bakongomani batika ko ba solo te roki ngai mama bokenda kotuna gentini ngobila botuna eloko ya pamba ya moke makelele ya mindule basi na bana tokolala te nuisance sonore ça ne demande qu'une volonté politique et qu'on s'en mbongote assez koki yango honorable Mike to le kanan na likambo to kota na likambo susu to landio pe mingi nous sommes sans savoir que ta maman zela na oki moko habité biso to accompagner moi je suis pas là pour accompagner Gentili je suis député d'opposition ce sont les députés ata bango pesa accompagner mais on lobby à cause ya mboka on a intérêt à mboka politique ya bongo te intérêt ya mboka nde soka sali mabenga na telemeli so biso to comme côté na tango sa mabenga na telemeli on a ko ça peut intérêt à mboka na tuni bino mutuna sikoyo boko ya nolanga Gentili vous a donné le coût du projet de l'éclairage public alors ngai pe na ko ça pour intérêt à mboka. Moi, je suis ata majorité au Bana Gentili et qu'on a accompagnement avec le terre. Et c'est que les batailles mais la caisse sur ma belle. Pendant 2023, bakotou na bango nyonso FCC na cash. Merci beaucoup honorable to kotana na makamu susu otolandi ope mingi meto ça pe l'église te poto loba kaka amen o tiko loba a pe belé o tiko loba a pe belé honorable yo kanga siko na tuna yo honorable depuis pe yo zue bonga na kati assemblée kuna eloko nini osaleli bana mboka déjà musani ni oyo déjà osali ba élection les élections se pointent déjà à l'horizon 2023 yango ezoya ndeko moko tayebisinga lelo mama Mira a ozoke kutana ndeko Mike yebisa ye en tout cas ngai na 2023 na voter na ngate jour wana na kolia na nga fufu na ngai ya munene na ndako na vani na ndako eloko ni oyo déjà osaleli bana mboka po bango nde batinda kayo bana chang bana mataki bana
bana Selembao bino paso na komine na vanda ka chombo nange kopela moto biso na Selembao société ali ya mobulu bato babimi awa babomi bato ngai wana na lokini na makambo sala kati na kena itambele kena lobi babengi nga babi balongoli société wana kimiko si babe o batensa la musade bino nde bapanisa ngo osala musade bola ndakanga na sima oyo mbongo na biso lisusu na bino fe so boko basolo te na beba na bino te